Voilà, mbote bandeko, na bisika bozwami, na pokwa ya lelo, ngai wabino Jean-Marie Tobandi, na ye lisusu, po tomeka kosolola na bino. Alors, on va permettre nga mouke na zana kati ya studio, ke bo banda kokota po tobeta masolo ya lelo. Lelo bandeko, toko solola masolo vraiment entre biso ba Congolais. Vraiment, naza na ba réflexion e belé. Oyoke, ezo pousse ngai, il faut na loba po biso ba Congolais to zonga vraiment na place na biso. To koma batu. Alors, soki bokola na ngai lelo vraiment to beta masolo to solola. Naza ko senga na bino na ba place bozwami. Soki mwaye ezali, okoki pe kokoma, okoki ko intervenir po to luka to zwa solution. Na moni deja ndeko na ngai Monichiu Diomi akoti, mote pe poko elamu esiko ezali, na moni ndeko Wasweko Blaise, mote esika ozwami, na moni ndeko Samoria mununga akoti mbote pe na esika ozali. Na moni ndeko Mawasa Nzinga mbote na esika ozwami. Vraiment tomeka pe kosolola lelo. Vraiment lokola bokoti bo like pe bo partager po bokoka koyide ngai tokoka kosolola et puis bokoma. Boko mape oyu. Bino moko boko mona. Titre ya lelo ezali. Balobaka keba kongole. Miziki nde eboma bango. Namoni ndeko lili. Sema kwa akoti. Mbote ndeko lili. Namoni Jean Didier Moulenda akoti. Mbote ndeko Jean Didier. Voma naligito solo la lelo. Poto lukato yeba, ya solo soki miziki nde e bebi sibiso ba Kongole o to lingini suko komprendre loko mususu te. Oya kolinga ko benga vraiment benga na yo, naza na de telefone, na bomoni ba numero eza wana, bomoni ke WhatsApp ezali wana, e oya kolinga ko benga, benga komsa to solo la. Po to luka, tozo luka, da tous les moyens possibles pour tout le monde à qui a passé oyo, tout le monde à qui a raisonnement oyo, tout le monde à qui a culture oyo, ba implanté na kati na biso, tout le monde à qui a souffrance oyo to zali nango. Yango nazo senga na bino bandeko, bokota, bon like et puis bon intervenir. Na moni ndeko faida Marceline Akoti, mbote ndeko faida. Na moni Anne-Marie Bendo Akoti, mbote na yo Anne-Marie, mama Anne-Marie. Vraiment, eloko non senga na bino yango wana. Alors, di bosoto leka, na oyeb sabino ke tozali pe na box ya Zaire TV, HD, oyeza na ba chaîne ebele na kati. Tozali na antenne 1, eza na kati. Toza pe na Molière TV, oyeza na kati, oya kolinga, benga kaka na meme, nini wana, na meme adresse wana, na meme numéro ya telephone, okumona ke, na koyamba yo pe, otindelinga adresse, na koya kotiela yo, boxe na place ozali, sans problème, de ezali te ke kofuta po na nini tout ça, non, kofuta ezate, na kosa la kaka de toutes les façons na ya kotia na moni ndeko disco box box vraiment merci mama Anne-Marie Bendo mbote mama merci mama ndeko kanisi yo pesa na mbote na oyo yango na lubike toza na problème nga na lingito solo la lelo problème na lingito solo la lelo ezali eske et l'okonini est affecté ma Congolais pour pas perdre ma kambo nyonso pour la musique.
Est-ce que total à nanou biso moko musique est sali nini na vie na biso et musique qui est bongi si nini na vie na biso et musique qui est bébé si nini na vie na biso. Merci de konanga grâce mbembo John akoutaye na biso déjà. Vraiment, et loko yonga no senga to luka to solo la nano de loba ni konanga. Ngai na kopesa bino mwa réflexion o yangai. Soki boko interveni, boko ki pou interveni. Oyo akomona ngo bien te a oto loba na ye, me na peki sika kato finga na te. Vraiment to finga na te, to zala to solo la vraiment ndenge ba tu ba solo la ka to solo la te na ndenge ya kofinga ma ou bien ya nini o ya kolinga okota a okota na ye problème est salité vraiment bandeko ngai na talaki likambo o ezali na kati na biso ba kongole c'est-à-dire ndenge tozo loba mingi ke richesse na biso yango eboma biso. Alors batu ba monaka deja richesse na biso bandakala. Alors batu wana tango ba monaka ngo ba salaki ba étude. Ba étude ba salaki ke batu oyo mukolo ba ko découvrir richesse eza na mboka na bango. En tout cas, ba koza la fière, ba koza trop riche, alors ba ko garder richesse na bango jalousement. Alors, pour que to développe ba mboka na biso, et koza la pasi, pour to zwa biloko oyo ezali na kati ya mboka wana. Mais na même temps, na tan wana, technologie ezala ki développe ki. C'est-à-dire bango ba mona ki musika koleka biso. Alors le temps o babande ka kozwa caoutchouc ya pamba tango babande kozwa ngo ba mona ki déjà ke caoutchouc yo et comme ça mboka na biso bien. Alors soki to lakisi bato yo et loko tozo sala na caoutchouc yo et kozala bien dit mais bande konangai toye bango ke bande konabiso mindele ba zwa mayele bandakala depuis na ba na ba période ya Jésus-Christ avant coup du Jésus-Christ titango numérode akota ki mayele ya mabe na kati ya nini de à partir wana batu wana bazwa mayele. Alors elo konyoso basalaka basalaka toujours etid na yango bakosa etid na yango koluka elo koni to kosala pour te couvrir elo ko yupo baye bati c'est à dire mundele aza muyibi moko ya kosakana ti mais biso to buzwa ka bango kaka on dirait ba master ou bien ba neko. Le fait que nous avons à Salabiso na Bojatiès Nyonson. Yango, bon, la nanga très bien place wana pour nazoya to comprendre nenge nini musique et kota biso ko banana linza kati na mutu. Parce que à partir ya musique, mbuta kumbo. Ah, bonjour de konanga. Soko zolanda, soko ozala na besoin ya kointerveni, okoki pe kointerveni na makambo na zoloba. Sami Mukoko, oh, papa Sami, bonjour, soki okoti, vome ozala bien. Alors, tango, ba ye komona ke batyo loko la bazo mona, e loko yoza na kati na bangote, Elizabeth, chéri, nanga, bisou, hein? Batu ba monike eloko yo batoyo baza ko comprendre ngote alors ba yaki ko sala ba étude ibili po ndenge nini bakoki ko
si abiso riba noir na miso poto ko kakoyé baté eloko ni les ana kati na na nini na mabelé na miso mais vraiment eloko ni ni baye ko sala ce qui pour landi discours ya ya voix Leopoldé à l'obaki que bon permettre na bango te ba raisonner bon permettre na ba congolais te ba raisonner ce qui a raisonné beta yefi mo sala yenenge olingi poke akende akende profondeur ya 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 baide na yiki ne eloko yeye ko boma biso na Congo à partir à richesse na biso yango yeye ko boma biso alors na moment wana ba utiliser eloko moko kaka musique ba ndekolanga musique ye ko détruire biso complètement yango mona batika ki musique wana libre na mboka na biso Congo ba créer biloko nyoso soko tali congolais nyoso a résonna ka par rapport ya musique bande ko lama na ebite soki na zolo ba mabe congolais nyoso a résonaka par rapport ya musique c'est-à-dire idée nyoso ya congolais di kambo nyoso ya congolais ezala niveau politique ezala niveau social ezala niveau na loba nini niveau nyoso religieux de ce que fandi vraiment fanda traquer au sa réflexion au Kanisa. Ah bonjour maman Elisabeth Mbongo, bonjour Zaire TV Moto Asaka Kamoto, vraiment merci bisou na yo. Ce que fandi au raisonner bande ko nanga ce que fandi au raisonner au koya ko découvrir que congolais a raisonna kali kambo nyoso. Donc, il faut les capables musique. Dans la même, quand on va combattre la bimi, combattre malgré la petite musique, mais pour combattre, il y a un mokili mobimba, la musicien, la kota makambango, net ba boketu premier, pour que combattre et fumer un mokili mobimba. Musique siko ba komi ko créer ba musique révolutionnaire ne eye ko kota ba musicien ne e koti ba musicien alors likambo wana to lobela kangote to kende ke na niveau na ngote tala même na politique même ba ministre na biso bango nyonso ba ministre nyonso ba linga kaka il faut o lancer yi. Il faut pas boire kalibanga. Ce qui va boire kalibanga, nous monique, moutou a commis, a commis bien. Ce que tali, tanga kaka ba ministre nabiso, ou bien ba homme politique nabiso, ba kamere. Ce que luki kombo ya kamere na musique au kokuta. Ou luki kombo ya Moïse Katumbi na musique, yango na yango. Ou luki kombo ya banani oyo rais okokuta yango na yango c'est-à-dire au lieu que to raisonner spirituellement to ti a vraiment base na biso ezala spirituel c'est-à-dire kolanda bokoko na biso kolanda profondeur ya culture na biso de na komo to perdre biloko nyoso wana il suffit kaka musicien au moment d'engager ba chez système ok musicien il faut avoir du banga et comme même un journaliste nyonso soki a leki même ngai ndenge na le gars au mona batu bazo senga oh mama bela ndenge mwana na ngai bela ndenge ya koti bwana ayebi soki okwa ki libanga te na nini na émission na yo batu ba kokota ti on a niveau oyo tozanango oyoke bitumba oyo biso tozanango ezali bitumba moko spirituel ezali bitumba te ki tokene nango kaka na niveau ya musique soki na yebite soki
ce qui va combattre ba étant ba pekisa ki musique ba résonna qui a parti à wana ou bien esprit saint monte kota ka bango pour ba résonner à partir à wana. Je crois ezali succès moko munene. Ezali succès moko munene pour na ko pekisa musique. Okomona na ba église. Église soki ba musicien ba zakte soki musique ezali te. Église wana ezana ba limité. Soki mabanga esalemi te, même ba pasteur ba koma kubwaka mabanga. Biloko ya nyoso euta. Euta na musique. De musique comme on dirait et comme on dirait secte moko boy et nakati ya Congo et comme on dirait eloko moko boy c'est-à-dire église moko boy au lieu batu ba kende ke ko sambela lisusu pona église au comment on a pasteur Mobimba azol bana na nini na prédication na ye zonga sima tala sima zonga mudu. C'est-à-dire tous les pasteurs, basa ko basé maté ya na bango spirituel sur musique. Ozo mona place oyo biso ba congolais, biso ba africain, surtout toye ko pe ko koya. Ba africain mosu kutu na kolobate parce que mingi ba adopté ka système ya biso ya Congo. Ba afrike mingi ba adopte système na biso ya Congo. C'est-à-dire que et comment nango système moko mabanga. Ozo mwana Tokyo le baneti na Sénégal. Mais ici a posé candidature à comme président Yusundu. Ozo mwana ke valeur moko boye et bimi. Bon ce qui to totali musique. Musique wana ezali kutu département moko oyo babenga kango ministère ya culture. Na kati ya ministère ya culture ezali ka musique te. Tokoki kozwa tozwi musique tokoti yango na kati na culture ezali makambo ebele. Mais na kati ya nini wana tokoki kotia to tianeti musique est art musique est art na kati ya art eza na makambo ebele na kati ya art mais na kati ya art wana congolais aponaka ka musique est dominant biloko nyonso na kati ya art et dominant. Ba historie ba nani batu ba komaka ni boyebi et dominant batu ba saraka bikeko et dominant biloko tout mais musique et keina niveau jusqu'à na kokomati na présidence omoni destruction wana bande konanga. Alors poto bunda bitumba oyo tozali na yango il faut tout longwa na place wana. Ba de konanga ibo like. Bo like et puis bo commenter ce qui bo moni ke naza ko dévier mouke ou bien ce qui bo moni réflexion na nga eza bien te bo ko ki na bino pe ko intervenir. Po na komona ke ce qui musique vraiment e bo te li biso nini na kati ya Congo. Omoni kaka na musique wana okomona soki musicien kufi aleti de ndenge Congo mubibe koningana mais soki otali au juste et loko nini musicien wana a produit na éducation ya mboka et loko ti mais soki professeur ya université a kufi au côté quand même bah au moins nakuto ba okende ko kundeta mususu na brouette na pousse
Bouti kame koyoka li solote. Alors que mutazo participe na éducation ya moka. Ce qui enseigne à Koufi, beaucoup dit qu'à la koye bati. Au moins, Bilo Konyoso est comique tout autour de la musique. Et à la politique, dengue na lobi ango. Et à la religion, dengue na lobi ango. Et à la football, sport, de nyoso makambo nyoso. C'est-à-dire, bah, ministère nyoso comme il tourne tout autour de la musique. Yango moni, bah, musicien, bah, so koma, nedeje. Il sire, merci, mote na yo, ndeko nanga. Ou bien, maman nanga. Hein? De, et loko yo, vraiment, ton meka, po, biso ba congolais, fait, biso ba congolais, ou ba saïwa, to ningaka mingi kokota, to ningaka mingi kolingate, ba sala, ba éduqué yo, ba ye bisa ou lika moumoko boyasika, po ozoango na valeur. Au colingaté, au sentir que Moutouana, yende akomi nani, yende nani po aloba bongo, non. Ezali, au koki ko zwa, nini, au koki ko zwa pe problème, au koki ko développe ma yel na yo, a partir na oyo ndeko na mousou sa zo loba. Po so ki te tourne ka tout autour ya biloko, nyon so na Congo, nyon so eza tourne ka ka sur musique. Yango loko nga nazo tuna na bandeko. O ya kolinga ko interveni. A interveni. A loba. Est-ce que musique a apporté Congo nini? Sur tous les points, musique a apporté Congolais nini. Et a apporté Congolais kaka. Mpona ngay. Et a apporté moi bousoba moko koyi. Na moni ndeko na ngay jise mouku akoti. L'homme idéal, mote mote ainsi que Ozali, vraiment, yo yebi, n'a comme elle dit soboye. Vraiment, c'est la vérité, brother. L'obela bango, ba yoka, les ma wapo na biso, ba congolais. Vraiment, na sepelin de konanga jise, yo yebi kandenge to zalaga, na lobite na l'obela bango, na l'obela biso. L'obéla biso pour y compris naipe moko naza na kati to koki ko l'obéla bangote pour ceux qui omoni congolais to zalaka na système moko to lingaka ko misomba mingi omoni tango ba l'obéla ba congolais yo omi longwe na kati osali eloko moko on dirait que ah ba congolais eloko ya ba congolais. De tout le monde en place, wana, il faut te payer sa biso moko valeur parce que à partir y a des kamwana et loko yo ba inkilka biso na mutu et que congolais asala kali kambo ya bien dit. Congolais asala kali kambo ya bien dit. Alors le fait que congolais asala ka to tia na mutu na biso que congolais asala kali kambo ya bien dit to za d'abord ko se décrire. Na uki kwe Sabino na loba ki yango la fwa passé na nini nani mwasi moko ya indien asala ki témoignage moko tango abukana ki asala ki accident abukani makolo de azali mutu moko ki sobota te abuki suko za na mubali te tout ça mais mubali na tingama ki toujours koza pembeni na ye et sala ki e passé ayaki koloba mobali non buka mwasi obala pour vivre vie. Alors mobali wana akende kozo mwasi mususu a vivre vie na yi. Alors eloko menini mama wana pesa ki témoignage ezalaki nini alobi eloko ya liboso ebomaka mutu ezali kozanga confiance na yo moko kozanga komilinga yo moko. De ce so qui est yo obotami congolais, osa congolais. Tango omoni di kamboye mabe ya ba congolais,
olobi ke lobela bango. Soki olobi lobela bango, c'est-à-dire yo za na katite. Po ndeko na ngai jise mbuku, lobidia oza ndeko na ngai, mais tozo loba makambo moko ya bien. Soki otalibino mosala ka soirée, yo na ndeko na biso Berlin Jogo. Bosala ka ba soirée. Na kati ya soirée wana. Na mona ka importance moko le kakakuna ezali kaka kolongola stress ya batu. Mais éducation nini ya bien bimaka na soirée wana. Oye koki ko aider ba Congolais. Tout tourne autour ya musique. Soirée wana ezali kaka musique na musique. Ezali eloko musuku na te batu ba zwaka ya bien. Lubaka kabon. Muto ya kukaka stress te ayekuna po alongola stress na ye. Mais ce que tu as dit bien, c'est que tu tournes tout autour de la musique. Ce que tu as dit à l'église, c'est que tu tournes tout autour. Ce que l'église a dit à la musique, c'est que l'église a dit à la musique. L'église a dit à la musique, c'est que la musique a dit à la musique. Na ebite soki nazolo ba mabe ou bien nazolo ba travers ba ide na batu bo répondre nga. Parce que eloko wana na lali lelo na kanisi na lobi ah Congolais to koki ko réussir te. Soki to kangami na eloko oyo ba bengi musique. Soki to kangami wana to ko réussir eloko moko te. Kende na Congo. Kende meme na ba chaîne ya télévision na biso ya Congo parce que Zaire TV Box awa toza na nini na Aten A toza na RTL C toza na Molière TV toza na Digital toza na B1 toza na RTGA toza na RTVS to de ba chaîne wana nyoso za na kati yo fungola ba chaîne wana soki oza na box fungola ka ba chaîne wana dimanche samedi dimanche na kasi okorekote loko moko ya bien ti soki za musique ya nzambe te ezali musique ya mukili na kati ya ba chaîne wana tao nazaki na Afrique du Sud tozaki na mama kuna vraiment esala kingai ma watan na fungoli ba chaîne ya télévision ya biso ya Congo. Tout autour y a musique. Mio saison koko tourner kawana. Musique na musique, au moins émission y a musique, au moins ba langage mokozo bimakuna, ba makambo mokozo bimakuna. C'est-à-dire Congo est comme ko tambola kaka selon musique. Misala nyoso y a bien na Congo. Etikali kaka na musique. Alors, bande konanga, est-ce que mboka ekotambola ndenge wana? Alors, na mboka nyoso etambolaka na spiritualité. Mboka etambolaka na spiritualité. Na ebite soki bozo mona biloko wana. Mboka etambolaka na spiritualité. Mais na kati na mboka na biso Congo, to rejeté complètement problème ya spiritualité. Alors, problème et spiritualité, ils allaient connecter la culture. Mais na kati ya culture wana ya biso, to retire kaka eloko moko musique, yango ne to pesi yango importance. Alors, na musique wana, eza ko détruit complètement spiritualité ya bien, spiritualité politique. Spiritualité religieuse, spiritualité nanyoso. Ozo mona, musique wana eza ko détruit yango ngenge wana. Yango zo mona ke, toza na situation yo toza nango na Congo. Ezo senga batu ya mayele. Batu ya mayele, pona ko étudier mboka na biso, il faut to comprendre mboka na biso.
soko tali na mboka na biso okomona ke ba guerre nyonso kotaka toujours na est, na est ya mboka. Pourquoi la guerre kotaka na est ya mboka? Tozalaka même na bato te basalaka recherche ou bien ko étudier na problème wana. Omona tokene na biso kaka bacheli biso masanga. Na masanga wana po ezali masanga ezali eloko moko eza ko animer yo okoma na niveau ya kolinga musique. Okoma na niveau ya kolinga basi. Okoma na niveau omoni eloko wana misate. Ne? Triangle wana. Musique, masanga, nabasi. De trois choses wana, ba kreye le biso a ngopo eza la neti, eloko ya valeur na kati ya mutu na biso. Kongole oche ye akomi ministre, eloko ya liboso a kozwa basi bile. Alors, ifa yi ba mbongo ya l'état, po apesa na basi wana. Eloko ya liboso, ifa zwa basi ebele. Asomba banda kwe ebele. Po ati ya basi wana azala libre, ernyo swa ningi kolekepa waliki. Vama bandeko, bo kota, bo like, epi bo partage, de faso ke, to landa mwa refleksyon na ngayi oyu. Et puis pour intervenir, ce qui bon monique au ngana zoluba est vraiment en zélati. Pour ndenga na yebsa ibinoke na kozala ko sala ka ba émission et à réflexion ya biso ba congolais et ça la très facile. Na uti ko luba lika moko ake pourquoi ba guerre côté la ka toujours côté ya est. Pourquoi makambo ezali kaka côté ya est. Est-ce que tu comprends Nakayango? Pour comprendre, il faut oser une émission dans la salle qui ok, un peu musique. Pour comprendre que l'Afrique est dans la forme de Yamoutou. Yamoutou. Nenge est dans l'émission de Nabiso. Je vais expliquer qui est le lobby. Bonjour, je suis Marcel Lukusa. L'Afrique est dans la forme de Yamoutou. Yamoutou. Alors, na forme ya moutou wana, biso ba afrike to etidia afrike te. To fanda kaka bo tozo vivre kaneti ba nyama moko na kati. Po to comprendre que pourquoi afrike eza na forme oyo. Basusu ba lobi afrike eza na forme ya revolver. Mais, ngayi na lobi ndenge wana ti. Ngayi soki ntango na etidia ngo, na moni ke afrike eza na forme ya moutou. Soko tali mutu ya mutu. Nzambe aza mayele bande konanga. Nzambe aza tre male. Tre male o ya mabeti. O ya bien. Eh? Po na komona ke, tango asali mutu, a kreye pe biso mutu na kati ya nini wana, neti forme na biso e komi neti eloko yu mabilo yi asalaki. Alors, soko tali ngaya na zolo ba mupepe nyonso ezo bima wapi na munoko. Mupepe ezo kota na zolo, ezo kota na munoko, ezo bima, malobe ezo bima. Alors, po ba détruire Afrique, po ba détruire Afrique, eloko nini salimaki. Po na ko détruire Afrique, ba tubaluki place nini ba ko nini mupepe za ko kota. Place nini makambo nyonso kote laka. Comme ça, ba koti na place wana ba kokota bien na kati ya Afrique. Soki na lobi bongo bolanda très bien. Soki otali premier, base militaire ya ba américain et banda na Somalie, kote ya ba Somalie kuna. Premier base militaire. Mais, bota la disous, premier base militaire, yaba chinois, et banda kakawana.
baye pe pourquoi ba poni place mususu te ba poni kaka place wana mais bota la disusu kaka pembeni wana Arabie Saoudite aza ko bombarder Yémen. Yémen wana bango nde ba barré bazali barrage munene ya Arabie Saoudite po bazala face à face na Somalie na entrée na place mupepe kota kana kati ya Afrique. Na monique peut-être bozo mona ke réflexion na ngeza un peu bizarre ou bien bozo comprendre un mouvement bien dit. Po eza difficile na mutu yaza na notion ya musique na kati ya mutu a comprendre et loko yunaza koloba. Soki na mutu na yeza ka na notion ya musique otika la ko comprendre makambo ngana zolo bati. Alors ce que tu as dit très bien, ba chinois ba komi wana, ba américain ba koti wana, tant que ba américain ba kotaki, ba yé ba dominer Afrique mobimba. Mais pourquoi ba chinois ba ke kokota ya Maroc te? Pourquoi ba chinois ba ke kokota en Afrique du Sud te? Pourquoi ba chinois ba ke kokota la na Égypte te? Ba ne konanga. Tout se poser dans nos questions malgré tout l'ingawa qu'on ne musicate. Pour nous tous sur l'analyse qui n'engage Mason, ni Kamboya ya Moïse Katoum. Mais na mona qui que notion ya qu'on comprendre ma Kambo, les alliés pas na bisoté. On moni tant aux ans la notion ya musique, la musique il faut qu'on soit toujours fanatique. Ba mekaki football. Football il faut à la fanatique. Musique il faut à la fanatique. Pour ceux qui ont télémédica moutouna yowana, la linga ka papa wemba. Ceux qui ont moutou à l'oubili kambo ya papa wemba, comment on a de on dirait bon ma moutouana. Yango peut-être bon mon problème on a na zolo ba, et c'est un peu difficile na biso. Et cause à la peu difficile pour moutou à comprendre. Alors, tant que l'Américain va contre la guerre, nous sommes tous dans le Congo. Guerre, wana ezo uta na base militaire où ils allaient na Somalie. Place wana nde ba kotisa. Même à l'époque ya Mobutu, même à l'époque ya Makambo Nyonso, ba mercenaires, ba bandai kozala wapi, kaka kote wana. Bon, ba mercenaire wana ba banda ki ko na base o iza na Somali yango zo mona ke batu ba chinois le fait que ba komi grande puissance ya monde. Et le connaît na bango pour bakota en Afrique pour ekomi guerre toujours la nango na ba info ekomi guerre moko yani économie entre ba américain na ba chinois ba lobi kutu ke guerre wana ekopé bisamukili eko détruit Afrique ce qui to comprendre nango bien dit guerre munene wana ba oya ko nango wapi na ba koti sikoyo na Somalie hein na Somalie po na nini po ba ya kokota moni place mu pepe koti même yo mutu ndenge za wana soki yo mutu mu pepe oyo ezo respirer na toto na yo makambo oyo ezo salima ezo bokola nzoto na yo kolia na yo ekota kana munoko respiration na yo na munoko na zolo yango nde eza ko fournir énergie na nzoto ya mutu. Alors po ba américain ba kota bien na kati ya nini
Mutu moko te noir moko te mutu moko a comprena ki likambo wana te. Alors ba kote li kaka na zolo. Na zolo e ba kote li. Po place mou pepe kotaka. Ba chinois ba étudier ba étudier. Ba tali ba wi a. Po ye ba likambo wana, il faut que nena niveau spirituel. Les alités ont qu'elle est à niveau, mon corps y a pas ma pamba, qu'elle est à niveau spirituel, de comprendre. Bah, chinois, bah, tali, bah, il faut te créer base na biso. Et en gros, bah, qu'est-ce que créer, bon. Les autres, aux mona, Arabie Saoudite, bah, zo, lingaka, kababou, kamir. Mir, y a Yémen. Pour Yémen, ils ont bloqué, bah, moi. Il faut, bah, bou, kamir, wana. Bah, y'a qu'au son, bah, bah, arme, awan, angete. Pour, bah, qu'elle est au bou, kanini, wana. Yango bande konangai, to kanisa, to yebake, biso ba kongole, to bebi ba détruit biso, na niveau nyo so na ba façon nyo so ba komisa biso vraiment so ki moins 10. To za vraiment na moins 10. Alors po to matane fils ke na zéro, et il faut to sala effort makas. Effort makas wana, de toko kunda bitumba makasi entre biso na biso d'abord il faut to yokana entre biso na biso pour to yokana et koza la problème parce que ndenge bazolo ba ke kongole nyo so sa yebi problème kongole nyo so sa na connaissance mais tango to kutana ka tango to solulaka okomona makambo mosusu otali boye raisonnement ya kongole ndenge azolo ba ou comprendre ti ou bien est-ce que mouta résonne à kana niveau mais ye wana azali mouto yo batu baza kolanda ye na sima ba ke pele baza kolanda ye na sima po na nini po aza koloba bien mais soko tali niveau spirituel na ye azali moins soki 80. Mais ce qui a lobby, batouba yoki ye, ah, vraiment, et surtout, surtout, n'enge to yedi, na musique na biso. Omona na musique na biso, eloko moko n'enge na ebisibino keito, eloko moko to zwa kanakati ya musique ezalite. Depuis na bandi koloba, na sasali 42 minutes. Na moni nan mutu moko te a interveni koloba nange ke oyebite musique produit biso ba kongole boyi. Musique komisa biso boyi. Ou bien musique zala biso boyi. Rien. Ba makamoto resir na musique zali kaka negatif zali ko détruit spiritualité ya mutu. Alors tango baza ko détruit spiritualité na yo okoza la nata ya ko raisonete. Po okendo profonde. Yango moni même na mboko tozali ba moni ke po o ba dokota ba musique ya ozapasi ba tia biso na misala moko ya makasi na misala wana soki uti musala ozonginndaku de ozata na idée ya kokota ta na ordinateur te ou bien kolanda ba info ou bien kosa mwa recherche moko po ya yo privé okozwa tante po na nini. C'est parce que baza ko détruit yo yango eloko nga na zo senga na bandeko ba kongole to zo atan ya réflexion avant okoma na niveau ya kosala moninga mabe parce que mabe nyonso ba yebaka sauf kaka mutu ali bomande ya yebaka te ki asali ma asali mutu mabe tango zo sala moninga mabe okoyeba ki na sali yeboyi zo mona neti lobby. Histoire où il peut s'en aller pas mingi. Na koti na kati ya bis. Tant na koti na kati ya bis, mon ko boye, na zo keneza ki samedi. Vraiment, na kout, tant on a fandi, na moni na re landa ki, je crois après des arrêts, ba mama mi bali congolaise ba koti. Mama mon ko na yebi. Azali ndeko ya pasteur. Moko boyi. Mais vraiment, pasteur moko répété. Na kati ya mboka na biso ya Londres. Alors, bakoti. Mama wana moninga. Abi, ah,
papa boni na bi madame mama alibi ah ok wa bi na bi te na ke koti oyo mama na explique yi mama wa na koti azalaki na camarade na yi mais me kanisa na kati ya bisi batu plein mais ozo yo kaka ka mungongo ya mama wana mais mama wana makambo aza koloba ezali makambo ya oya oyo ya mutute mais azo loba makasi aza koseka webi ke salinga yi pasi place na zalaki na kangi motema na obi ah na lobela ndeko ya ya pasteur di kambo yoke atika kotambola ya na mwana mwasi oyo ubie koma na kangi likambo na motema na kangi nabi ah te na oloba te ah, mbote na ngai ndeko juste yauma eh? Na lobi na koloba te na tika kaka bandeko na nga mwasi wana akontinue koloba babetise ba bêtise de na, na façon nini oh mona azo raconter histoire na ye eh ngai na uti kozwa mobali ya engambe engambe ya mobali wana omoni ngai ndenge na zali boye hein ndenge na zali boye lokolo ya mobali wana zali tai na nga yesiko tata na bana na ngai oto bota na bana 4 nazo ya wana na ebisi mobali na nga solo laka na ye pesaka ye mbote kope na nga wana abi oyebi tata mobali na tata ya bana na ngai azo benga inini lokola tipe wana aza ingambe tata ya moyi ya bana na nga azo benga nani mobali na nga wana nini grand frère eh? Azo mona oh grand frère alors tango azo loba bongo epui azo seka azo loba ye mokolo yo pesa mbanda mbote yo yeba alobi na tika ye kaka na ndenge wana mokolo akoya kokomprendre nde sikoyo akomona webi place nazalaki neti na timola kiti oyo naza nango nakende obamba mwana mwasi wana sikoyo ndeko ya paster azopesa ye conseil alobi etika tata ya bana soki azoya koboya oyebi te ntango mosusu nzambe abongisa kaka mobali wana mpona yo abi jamais ata kutu nzambe aye ndenge nini kobondela ngai nakotikala kondima mobali wana azonga lisusu te me nakokende na ye ka na je boye akomona pasi ntango akoya kodekouvrir oyebi ke nayoki masolo wana natali mwana mwasi heureusement nzambe mpe na omona ete mpo aza na nsima na nga me nzambe lokola alalaka te tokomi place moko boye bisi elobi o nga na suki awa bokita wana nde nzambe apesaki ngai chance namona nani mwasi yango enfance comme ça namona bote nini aza nango namona makambo nini eza na mwana mwasi wana nde ntango nakitaki natali nani mwasi yango bandeko na ngai te biso bacongolais eza kaka baloki biso koloka vraiment moto alokaka biso nakaisi aza lisu ya nayebi kutu te soki molimo ne eza existaka encore mpo balobaka ke moto soki akufi molimo etikalaka de esali ngai mawa na mpasi te yango mpo tozonga na sujet na biso ke bandeko na ngai bacongolais miziki eboteli biso eloko moko te na mokili miziki ezolongola biso reflexion ezolongola biso kibomoto oyo toza nango yango epai nyonso kokende soki bamoni yo congolais ezairwa a ndombolo ndombolo wana epebisi biso completement kobanda na numero 1 tina se omona gouverneur ya ville awa ndenge toza na mboka oyo bino boyokaka bayembaka nini oyo kane boso oyoka ye na miziki moko bamizisien ya angleterre awa bazotia nkombo ya nani ya kane na kati ya nini me soki okei na mboka
mboka na biso ya Congo oyoka kuna kimbuta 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 mais batoyo bazo kolisa kimbuta na likambo wana ezali kaka ba kongole yo kongole ozali awa na poto soki okeyi okomi na aéroport il faut futa taxe ya kimbuta de il faut futa ba taxe mosusu ezali wana. Mais ndenge nini combien de Congolais au bakende ke Congo na mwa moko combien oyo bokoti sakapo na kopesa de kokoko ko vimbisa poche ya kimbuta. Alors kimbuta ndenge nini avwa mate kimbuta akomi atalaku kimbuta makambo nyonso tout autour na ye musique. Gouverneur Mobimba abina kakaka na ye kobina. De eloko moko te ya malonga oye ya zoko salema. O liye ke biso ba Kongole to zwane fiske conscience ya pamba ya kolobake na kokende lisusu kishasa te po soki na ke kishasa na kovwa misa kimbuta. Kongole soki to deside bongo. Okomona ke meme nzela ya kishasa wana batu bakutala babi. Ah! En tout cas, batu ya poto bazo ya lisusute. Lokola totie la ba mwa mbargo ya miziki. Esa kosuwa bango. Me soki totie lipe bango mbargo ya kokende kishasa ti. Poto futa bataksi oye bozo futa. Bino mokwa wa bozo ganga. Kimbuta, kimbuta, kimbuta. Mais biso moko tozo kende ko fouti la kimbuta wana taxi po y avoir po alongwa te azala na place wana bande konanga quel bosoberi oyo tozana ngo quel bosoberi hein de na yebite soki ke bon na yebite ba lobela kongole ndenge nini ba sala kongole ndenge nini po kongole amison qui s'annonce à niveau spirituel. Pour ceux qui ont un niveau spirituel, au côté de la cause à la case, zoba na vie na yo, même au yébi kouluba, même au ikamonyo sous salaka, au monaka kozo resirte. Tant kozo resirte, et comme yo, bakanina na kisi, oh, et koko boyenda salaki boy, et pour l'uki pasteur. Tant que ne peut pas passer, ce qui passe, c'est un miracle, au long de l'année, au changement qui n'est pas mon souci. Dès aussi, ça va passer, qui est dans le Luka? Pour la nini kaka, pour Bozoba na yo moko, il faut aussi à cet esprit na katina yo. Il faut comprendre cet esprit na katina yo. Cet esprit est à l'église. Cet esprit est allé d'abord, yo moko. Spiritualité na yo. Tango zo tambola na désordre. Tango ozo sala neti mwasi wana. Mwasi wana kuta ene na pisi wana. Azo bima na mobali oyo. Tata ya bana na ye. Azo kuti sa ye na bambanda. Tata ya bana zo ye bati. Neti lisolomo susu na utaki na koyoka na nani na Swiss kuna. Muto ake kishasa. Ale. Ake aluka mobali boye. Akuta ena mobali ye elima. Ba memi ye na zamba kuna, heureusement, abikaki. Akimi mbangu, kukima mbangu, azongi na Swiss, ayeko sema mbali na epa abyo. Mosusu akei, akutai na mizise, voma, yo mutuza na poto. Biso ba tutopesa kaba mizise mbongo. Me, mutuo yo azali, azakutu mizise te, me mutuo yo kaka azala kapemeni na mizise. Oyo batanga kaye kombo soki nani wana babise babwa kakaye. Yo kekuna ameli yo mbongo nyoso. Mbongo ligali kosoma na ndako ye ameli yo. E abengi lisusu mobali na yo. Ayebisi mobali na abiyebisa mwasi nwati kotungisa nga. Mwasi ozongi na poto oye ko kreye ba probleme po boza na probleme na mobali na yo. Voma botala nanu niveau wana. Tout autour il y a musique. Et ça quand la musique qui quand les autres tournent. Bande konanga. Vraiment congolais. Na place aux alli na poko ya lelo.
Mais quand on a nos causes conscience, mais quand on a nos causes changer, les alités qui te le bakakaka, on dit le fait que ma baby ça, biso ko baby ça, ma boma biso ko boma complètement. Prochainement, on sera dans une mission, on a fait ça, va détruire, dingeni, va détruire biso ba congolais. Alors, le fait que ma boma biso, il faut ba te belé, bas à la télévision, bas les caca la télévision, pour na copé ça. Moi mayele parce que basali la biso même ba école ti bana na biso baza même na école ya kozwa éducation propreté ya spiritualité ya mboka na biso mboka na mboka ba chinois soki ba réussir le lopu basali na spiritualité na mboka na bango mboka na mboka za na spiritualité na ngo soki le lopu même ba nigérien baza ko avancer pour baza na spiritualité na mboka Naouti na Afrique du Sud. Bien, et pas na batoua na bazana spiritualité na mboka na bango na monseigneur tout de okondimate. Bango nyonso bazali ba protestati. Mais denge balinga ka monseigneur tout wana de okondimate. Denge balinga ka Mandela okondimate. Ozomona. Mais tandis que biso na mboka na biso, otanga ka Lumumba, otanga ka Simon Kimbangu, ba wololi yo, de tuzangi eloko moko. Ezala ba musicien na biso mona Papa Wemba. Papa Wemba ke kokota makambo ya Kimbangiste kaka ndenge wana, place pevi na ye yaki kobeba wana. Po ayemba ba kimususu, jamais atika la koyemba likambo ya Simon Kimbangu. Tango ba tuniye ale lokola buso ba wana abimisi ba bêtise abimisi ba bêtise abimisi ba bêtise ba bêtise abimisa ki wana eya ki kosukela ye mabe yango bande kuna ngai vraiment oyo nazalaki nango po na solola na bino na mwa pokwa ya lelo na sali deja 57 minutes vraiment na souhaité bino kaba mbote na wakasi bozali poko elamu na kanisi lobi toko kuta na disusu parce que na zako keni ko prepare disusu di kambo moususu po ezalake to comprendre eloko nini oyo biso ba kongole to zako sala eloko nini miziki ebo ebe ebo ta ebo tisa eloko moko ya bien na kati ya kongo Tozwa nini pour la musique. Hein? Échangea biso nini. Hmm? Tolo, oya kokoma, ako melanga, oya kobenganga, abenganga, aye bisana nunga, eloko nini musique, e sala ya bien na kati ya mboka na biso Congo. Hein? Alors, pour la conclusion, na olobaka kaboye. Vraiment, boke, bo fanda bien, bo kanisa, bo tala très bien, bo raisonné, que musique et kote la biso na moutou, et loko nyon so tuko sala na moukili, biso ba kongole, yeza ko base kaka sur musique. Soko zimong, et loko ya liboso ko linga ba lanse yo na musique. Ce que l'on dit, la publicité est bien. Et lorsqu'on a dit qu'il faut balancer un musicien. Ce que l'on dit, ministre, et lorsqu'on a dit qu'il faut balancer un tous les ministres, comme on a dit, ils allaient dans un tempo. Il y a musique. Mais, et lorsqu'on a dit, on a dit qu'il y a une réflexion, il y a pourquoi il y a les gens, tout canisa, tout sosola, toyé baké mboka na biso ezali envahir na ba étranger alors potos tolo mwana mboka wana potolo mwana ba étranger wana ekozala la problème yango na suki ndenge wana na moni ndeko moko abengi to mekanano kozwa ye voilà bye bye.